Shalom, shalom, bandeko balandi émission na biso cri et supplication sur la montagne. Tokutani lisusu mokolo na lelo, mokolo ya yenga na esengo mingi na ebite soki mami epai na yo esika yo ozali koyeba ete mokolo ya lelo nde mokolo ya esengo ya biso kopumbwa kosala feti mpona koloba ete oyo ya biso Nzambe akufa asekwi aza na bomo. Voilà oyo eza kosignifie Pâques. Pâques eza koloba ete tozali kokomemore kufa mpe lisekwa na Yesu Masiya oyo azali mobikisi na biso. Tala ntina oyo lelo biso toza na esengo, quel que soit na liete, quel que soit naza na baproblème, quel que soit naza malade, mais naza na esengo parce que mokolo na lelo eza mokolo oyo ngana yo tozwa valeur na koloba ete tosambelaka Nzambe ya solo. Banzambe mosusu bakufa baloba ti lelo ete bakoseka batika kosekwa te, mais oyo ya biso Nzambe akufa asekwa aza na bomoi. Tala ntina oyo biso mibale totombola ye tokumisa ye mpona mokolo na lelo. Yango totombeli yo bonne fête na mokolo na lelo, esengo na kokutana na yo na émission na biso cri et supplication sur la montagne. Tikete Nzambe oyo akela likolo na se apambola biso. Avant tobanda émission na biso cri et supplication sur la montagne, biso tolingi totombola ye to reconnaître ete aza Nzambe, toya kosenga epai na ye te soki tobandi émission oyo mpe tosukisi yango c'est parce que yo obengami Nzambe. Tokobondela esika yo ozali kolanda biso ensemble. Seigneur notre Dieu, topamboli togumbamelo mpo ete likolo na se eza ya yo. Merci parce que yo ovandi na kunda te mosekwa oza na bomoi mpona koloba ete quelle que soit situation naza na yango, quel que soit pasi oyo moment difficile naza kotraverse, mais lokola yo oza na kunda te nayeba ete avant nakufa to avant ndeko oyo akufa esengeli olakisa ete yo oza Nzambe kati ya bomoi na yo topamboli Nzambe. Merci parce que yo oza mokonzi oyo ekokani na bakonzi te. Papa bamosusu abengani bakonzi, mais yo nde oza likolo ya bakonzi nyonso. Tika totombola yango toplace yo esika wapi moto na moto yako kokoma te, esika wapi moto moko te tokopesa gloire akoma na esika yo oza te. Zamba lola zwa lokumu tobonzelo moment oyo ndeko oyo akolanda biso ezala moment ya lipamboli mpo na ye, moment ya solution ya likambo na ye na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo. Merci Seigneur Jésus. Merci bandeko balandi émission na biso, émission na yo. Merci parce que yo ondimi kolanda biso po ete lipamboli na yo ekowuta nulle part ailleurs. Lipamboli na yo ekowuta epai na Nzambe esiko wapi biso tondimi ete tomataka na ngumba tokutana na toyebisaka ye makambo na biso to transforme ngomba oyo ekoma esika ya bosantu nde ye Nzambe akozanga biyano ya koyanola biso te. Lelo ezali mokolo monene nde nauti koloba mokolo ayenga oyo bandeko biso alobaka dimanche oyo ya résurrection oyo bakristo nyonso baza koloba ete biso toza ya Nzambe, biso toza ya oyo abakama na ekulusu akufa asekwa aza na bomoi. Yango naza nga moko te na plateau, naza na ndeko na nga frère Papi oyo azali chef laïque adjoint ya église locale Nazareth. Yenda kotangela biso ava to évoluer kotangela biso liloba na Nzambe parce que yango nde bien aimé de solution na biso, yango de source ya mitu na biso kotombwa malikolo. Vous savez, la parole de Dieu bandeko ava atangela biso eyaki na 4 objectifs na se na mokilo Yesu Masiya. C'est Jésus qui est la parole. Je parle de cet homme. Je parle de c'est Dieu. Moi, je crois que Jésus-Christ est Dieu. Et je le confirme. Bien aimé, il y a un objectif. Il y a liboso, il y a un poete yama. Poete batobandi mayango. Babongo la mitema. Poete baza l'instruit. C'est-à-dire baza la nanzela. La parole de Dieu était venue avec 3-4 objectifs.
prêcher, la parole de Dieu doit être prêchée, acceptée, convaincue et corrigée. C'est-à-dire, ceux qui ont yoki le bananzami, on dit mi yango, oko se corriger, pe oko zale instruite. Talatina oyo liloba oyo, eye liboso na biso. Tokotanga liloba nanzambe, nande konabiso, otu kolobete, yenda kotanga la biso. Kotanga la biso, na mukadea Matthieu, chapitre 28, verset 5 jusqu'à 6. Akotanga la biso. Totangi na mukanda na Matthieu, chapitre 28, verset 5 à 6. Et le Biboye, tokotanga na monoko ya français. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, pour vous, ne craignez pas, quand je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité comme il l'avait dit. Venez, soyez le lieu où il était couché. Amen. Zamba pambola liloba na bien aimé eloko nini biso tolingi toyebisa yo na mokolo na lelo likambo na likambo eza na tango na yango eza tango na kobotama pe tango na kufa. Bien aimé, Yesu Masia abotama lokola mutu, mais n'oublie pas il était 100% Dieu et 100% homme. Alakisi biso ete biso sengeli tozala lokola nous étions créés à son image. Alakisa biso nzela oyo pote likambo nyonso eza na ebandeli nango pe suka na yango. Yesu Masia abotama akufa pe asekwa aza na bomoi de biso pe tokoza eza na mokolo tobotama eza na mokolo tokufa pe mokolo oyo tokosekwa elongo na ye na bato nyonso oyo bazali kolanda Yesu kolanda ba principe na ye akobosa na biso te. Bien aimé dans le Seigneur, lisolo oyo je pense yo yebi yango na Biblia. Yesu Masia oyo atika kiti na bokonzi o azanzambe atika kiti na bokonzi pa ya kokufela biso ayibelo kwa mutu te afinga mutu te atonga mutu te, mais par son amour insondable. Bien aimé, mutu moko tako koza na bolingo lokola Yesu Masia azalite yango a mérité kobenga manzambe. Il est l'incomparable. Bien aimé, tango bakandiye mokili balobete c'est fini, balobete pona yesili bachie maboko ami komisa faible pote mokili bachaye maboko bamema eti na ekulusu akufa bakeko kunda ye. Bien aimé dans le Seigneur, écoutez, Yesu alobaka ete mwana mutu bakokanga ye na banguna bakomema eti na tino lelwa mais akosekwa mokolo ya misaka. Na yebo na sali ko yebisa yote maloba nyonso nzamba alobaka azaka derrière sa parole pour l'accomplir. Akokisaka yango et koma kama makambo oyo alobaka ekokisama. Il se retrouve maintenant na kunda comme alobaka ete bakokangaye bakangaye, comme alobaka ete bakobaka ene plus bakaka ene plus, comme alobaka ete akokufa akufa, comme alobaka ete bakokunda akundama awa tozolo balikambo oyo yali akundami na lilita. Bible lobete mokola liboso mokola mibale mokola misha lokola ya lobaka ekokisama à chaque fois azana baba. Et bien aimé, Marie Magdala nande ko Marie bakie kotala esika oyo bakundaka Yesu Masia oaza mobikisi na yo, mais kokende na bango basala komitungisa nani oyo akolongola biso libanga po ete tomona Yesu. Bien aimé, eloko ngana lingi na yebisa yo makanisi na yo eza makanisi na Nzambe te oyo yozo kanisa te malade onde komema yo na liwa to makambo oyo ekobongaka te to na kotika kaka boye eza oyo zamba zokanisa mpona yo te. C'est pourquoi biso tozoloba na émission na biso créer explication sur la motivation pour l'obété. C'est possible dans la prière. Et bien aimé, tango baké eloko banda ko kanisa te mutako ko aider bango efongwana libange longwe e bakoti tina esika oyo esengela ki batala ebembe ya Yesu
babosani que Yesu aloba ete akosekwa. Et la Bible dit un ange azalaki na kati esika oyo wapi pemene esika oyo bakundaka Yesu ayebisi bango na yebi ete bozali koluka Yesu oyo abakama na ekulusu oyo akufa mais eloko kala koyebisa bino ete azali lisusu na kunda te asekwe aza na Amen. Oh, quelle victoire! Bien-aimé, alobi pona bino bobanga te. Bien-aimé, pona koyebisa yo te pona yo oyo ndimi Yesu Mashia. Yo oyo ndimi kotambola elongo, yo oyo ndimi ko souffrir à cause de son nom kobanga te. Yesu aza na bomo. Quel que soit naza koyebisa yo, na yebi te grandeur ya likambo za na yango. Na yebi te jui dire nini, mais lelo naza koyebisa ete kobanga te aza na bomo. Oyebi mutu nyonso soka aza na bomo. Aza na temps ya koloba tali loba moko, to akoningana, to akosala ta geste moko. Bien-aimé, Yesu na biso aza 100% Dieu. Ndimela ye. Soki yo ndimi ke Yesu akufa. Aseko aza na bomo. Bien-aimé, c'est que ton problème, moment oyo difficile, oza ko traverser. Ezane bageli nango, pe suka na yango. Zamba pambola yo, pozwa makambo oyo, oyamba yango. Je parle à travers le monde, je prêche vous qui me suivez partout dans le monde. Notre Dieu est vivant. Ezala lelo circonstance tozana yango. Toyoki tozomona bato comment bazali kokufa. Maladie COVID-19 et j'y appelais. Mais kokokana oya Yesu Masiya te. Bien-aimé dans le Seigneur, quel que soit likambo oyo ya malade, lokola Yesu azana bomo. Tokobangi lokoto. Oyebi mokolo moko avaya kufa. Mupepe ya katanga zalaki na ba yekoli na mai. Mbongeye, oh gloire à Jésus. Mupepe décision mupepe za akotisa bango na mai. Mais Bible lobete ba yekoli ba bandiko ko s'agiter, ba yeko se trouver à l'obino. Nous avons un maître, nous avons un sauveur. Maître Lamuka. Et Yesu Lamuka a reproché bango et le quoi liboso alobi bato ya kondima moke. Bien-aimé, quand vous avez Jésus, tango yoza na Nzambe, aux autorités ya kobanga. C'est pourquoi un journal se bobanga te. Mais que yo yebi Nzambe oza na yo. Et les disciples so ba yebaka, muto azalaki na bango na boîte bakwe kobanga te. Et Yesu a reproché bango. Et tango a calmé mon pépé, de ba yaki ko comprendre que tous a vraiment la droite, tous en attente, il y a cause à la main, il y a cause à s'agiter quand nous avons cet homme près de nous. Bien-aimé dans le Seigneur, la résurrection de Dieu, et ça qu'on a eu la liberté, c'est longo la kobanga. Et si kayo sa longo la kobanga, au monde va condamner yo, au monde va salir pour répondre yo, oh malade yo, oh ni ne simbate, et l'autre ni ngomba ni ne kotelema, oh yo Yesu soka telemi, yango ngomba ne tika kaka kotelema. Na yebi Yesu yo, ce qui a telemi, makamunyo se kitaka. Amen. Il n'y a pas l'égalité et pas une assemblée. Moutou mon côté vénément, mon côté comme vous allez égaler la puissance dans Zambie. Crois à la résurrection du Christ et tu proclameras et tu vas dire que le Seigneur est un Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, na yebete mokolo oyo za kolanda biso lelo, za mokolo oyo zu identité na yo. On ne faut jamais perdre cette identité. Kanga yango, simba yango na kolobete, nandimela nsambo atika na kundake. Mais nandimela nsambo oyo azana bongo. Et si kanyo songa na kozala, nazana yo. Lelo totombeli yo considération bolaba. Et si kayoza sepela, pour te Yesu alonga malade za kutumisa yo. Yesu alonga pauvreté za kutumisa yo. Yesu alonga nyonso o sérénité o balakate Yesu alonga yango. C'est que zala n'histoire que
lelo bato babali yona no bali te ya yo pe kozala lelo bato babiki yona no biki te lobi pe kozala ya yo na kombo na Yesu. Merci parce que yo la bibiso dimela liloba oyo et na kosukisa nango pola kolobete liloba oyo eye et pas na nzamba lidakete muto ya yo ki liloba oyo akojike trois verbes au temps présent. Verbe ya liboso ezali tu écoutes quoi? La parole de Dieu. J'écoute la parole de Dieu. Moi j'écoute cette parole. Deuxième verbe, j'accepte. Moi j'accepte. Je ne sais pas même, il y a peut-être ce qui on dit. Et toi, je pratique. Maloba oyo ngana yoki était Christ est vivant pour na kosa la face na makambo ezako tungishanga weta longa yango ngana ndimi yango. Quel que soit na koleka na moment difficile na kotika liloba oyo te na ndimi yango. Tike te zamba lola apambola yo. Mais avant aussi lisa émission yo na lingina bonde la pona yo. Pour la kolobete, crois à la résurrection et tu seras sauvé. Yo oyo za ko traverser moment difficile. Okenda poto makambo shimbate. Osala boye shimbate. Batwazo matayo zakaka na sima. Osala boye ça ne va pas. Osako le kaka. Aujourd'hui si tu crois à la puissance de la résurrection, il y a une récompense. Toko bonde. Yo kabola bibale miteni bibale. Otelemisa bakoka, ba maladi babika, bikomba bakota. Olesa bato tuku mitano, mapa mitano na mbisiri babe. Tu avais ressuscité Lazare. Je crois 100% que tu es capable à cause de la solution. Il y a des choses à souffrir. Na problème au yazana. Et l'obé na télémission. Ngomba nine ko telema, oye ko sala face na puissance na yo. Yango na kiti si ngomba nyonso, oye za ko tungisa ndeko oyo. Quel que soit dire na yango, na beleli kombo na Yesu. Oya kufa seko asa na bomoyi, asa likolo ya condamnation, ya ndeko oyo. Condamnation elongwa, kinya oya yo, oyo kufela biso, ezala likolo na yo. Ndeko nangana za koyebisa yete, banda ko vivre les promesses de Dieu. Oyo nyonso ezala ki obstacle po na yo. To difficulté na kombo na Yesu na longoli yango. Esika nyonso yango epindwamaki. Esika nyonso yango ezaki siège. To longoli yango pe to remplacer esika yango ezalaki la bénédiction. Que la bénédiction de Dieu t'accompagne maintenant. Tu n'es plus condamné. Et soko bana kola la pongite to ba insomnie no nini yo zalaki na yango yebete bandale lo changement côté na vie na yo na kombo na Yesu oyo akufela biso oyo abengami nzambe ekokisama na vie na yo na kombo na Yesu. Amen. Merci bandeko tokomi na suka ya émission na biso cri et supplication sur la montagne oyo kamamaka na mosali na nzambe révérend Papi Tambwe Kasongo. Landa biso na YouTube, yanda biso na Facebook, landa biso na WhatsApp, okomona, okoyoka, et okozala console. Numéro na biso ezali koleka, ezawana 089 51 61 308. Na répété les choses, 089 51 61 308. Merci na bandeko oyo, babandiko sunga biso. Na bete to ko kisa équipement nyonso poteto palanga ni sasango malabu bisika nyonso oba ko kolanda biso nazalaki ngamo côté na plateau awa nazalaki na répéter les choses pour na ko présenter de ko na biso papi kamana oya kabaki biso na lecture biblique pesima ya caméra tozalaki na prophète priva oya za ko continuer ko pesa énergie na ye muto za ko mi pesa vraiment pote musala oyo ekele liboso prophète tikete zambe amona yo tokomi na suka soki Yesu ayete biso nyonso tozaka na fete ti mokolo yako ya elongo na yo tikala kaka nesika wana ti mokolo Yesu akoya na kombo na to monde bongo. Amen.